Menacer nango boye ba réalité te hein. On se comprend. Bisot comme nza matina bisot za ba star, oza la joueur oza star oza ni. To ça ba comme monsieur to na ko le battre mais ba réalité to yeba. Tonga ke no mela ya una butu oza la. Le bâtir déjà na motema mabe continue kati. Oui. Parce que la vie même Bible lui ba force ka natité. C'est ça ici. Parce que ngai pe na ki faire bango. La Bible bo annoncer déjà la télévision bo longolinga soit déjà ni bozolo. Mais ni les amis to va na biso tout parce que chef d'orchestre pour zaki wan bureau pe zaki wan ba président ba to va coloniser ba o bazali ko cadrer biso baza wan bon alors ba réponse na bango na ndenge ko mona o mona ke moya ko approcher bango exactement na kete awa na ya okufa motonga nyana sange parole zaki mabeleris na pas il faut faire respect à la zaki kama chef d'orchestre na bango mutachaki ngeza bango te mutachaki mabele babila ibaki capacité na nga tant to mbenga to bengi mama to bengi mama ngana mabele bango bazaki déjà toujours nassé to ngana mabele to na podium to so yemba to bengi mama avant mabela mata il faut ngana comme alors ba koro to ngana mabele bango bazaki te et tant to kelanga mabela bengi so to laver mama ko ba musu ba sutaka ba fenêtre ba monani ba sutaka fenêtre bango ka ba to ba yebi folo luka bango na ziko ni na pelisi mote peli poto biloke bela tolia to banda neti ko kitsanga so lingi yo pe yakati. Salut fidèles internautes, bienvenue dans votre émission Bolinga Kande na Sarabino Kakebilenge za na fondation Ushindi nulle part ailleurs. Yo mon émission bien, ba gaga bien. Hein, de na Sarabino ka ba documentaire vraiment beau hésiter, beau s'abonner et belé beaucoup za la de suite. Hein, de na Sarabino ka va na bande émission na ngai na pesa moi quelques personnes bambo tendenge za la rara. Ba oh vraiment hein. Ba raisonna Rami Maodia Kankou ndenge zalaka kaka na pesi ye moko bourgeois sungani de Paris boss de boss ba mote bele bipa yozwami na pesi pe susu Beros Mutombo na kati ya Chicago ba mbote bipa yozwami na pesi pe susu le grand combattant wana na robo sanate Roger Mutomazo lobela maramba Congo kwa ndenge zalaka Mutomazo bunda makasa ndenge akosaka na tele grand combattant Roger bambote bipa yozwami na PCP lisusu Toussaint na kati ya Londres mon vieux de cœur vraiment vieux ibo solana ba petit na ye bambote bele bipa yozwami na PCP lisusu Hilaire Muteba na kati ya Paris le grand prof soli maele matamata kwa lukaka Hilaire Muteba. Pour la solution à problème na yo na PCP lisusu le grand caméraman Liswa Nzambe Cédric o sala ke no abimisa mi maodi ya belenge o bozomo na bino mo na musala ndenge tozo sala kaka bambote bele bipa yozwa mi seda ndenge zala kaka fungo elanga caméra ba mon invité langa du jour lelo na kata plateau nazana ye artiste musicien de boloba ka ke no mi mae to ana posa o ya mbela biso René Lokwa soso pembe na kokise libino lo sako bokuna soki amoni ndoki motakala yoko kima ete ko banga pe ete za tenine ya mosala etumbai pourquoi lo bibongo parce que na mona na même na ba village na biso bomengo batikela biso ba ndoki mona opimbwaka likolo ye musane ka kofinaka batokimi ya na biso soki amoni ko kutana na ndoki ya za motakala ko banga liso te za tenine ya mosala ya kopina René Lokwa. Ah, lycée Samakasi, hein. Boyoki bino moko ndenga lobi. Merci beaucoup vraiment Star Amune Namboko René Lokwa. C'est toute première photo yambo na chaîne Abiso Fondation Ushindi. Betela biso non parcours na yo musical. Non, parcours nanga déjà essayé bana bato ba yebi que René Lokota ke mokita na mabelelis ya sia kufatika biso. Nga lelo nazwa naza mokitani na ye no betandu nga na ya Kinshasa na villageois nga na kinwate na ya Kinshasa ba masu etelme kufa to koma ka kinka na ibora na ibora na Kinshasa orchestre nga di buso ira kobeta na banda musique pa mabelelisi mais nga vana bana ndule pa mabelelisi na banda musique na village biso la ba star ya village nantal mona ba fumwa bao bazana balar na bango. Ok, ce qui m'a dit que ce soit beaucoup de coconut, il y a personne. Fabenga babiso ba René Lokwa. Erona nazaki l'orchestre nanga komo na ngobana lo mekano.
au balia mito makako bayeba mukili mais ce qu'on a niveau village na tiembati erona ba sentiria te na jina kekele avre na kundi benya mobeke na se benya bu la gomme na tiembia mafuta bila etumbaye bon siko bo biso ya misa paleti ba village ta serona tangi senga kina yaki mais ki nzamba ebo bongisa ba plan na se retrouver donc ça va belelis na bete pas JBT na bete pas wirate na bete pas waze kwata et pas profiter papa wembate na banda carrière na ngepa mabelelis tango na uchimboka erona ngape na iba mabelelis te parce que erona to akidi mais naza ko sara naza ko kanisa mo mke na ibaka komba mabelelis tango jiba beta album na Titanic tango imbaka bachololo lilo ya mabele alicie mabele na place na iba komba mabelelis mais na kati yo tendenge ozaki na village wana mabelelis aza déjà muto mboka na bino tango asaki succès na Congo awa bino takuna na mboka bozaki ko yoka ete pozanga koyeba ye oui mabelelis azaki tozana village moko parce que biso tozana province ya Chuapa na Grand Équateur mabelelis Mohamed Pepe Moïno même vient na biso bango ba village moko na nkoni na bonjo na ba vie juna janana oui janana papa mettre kins ba mboka moko na mabelelis na nkoni na isako sikoyo mabela kola sikoyo na mboka te a fréquenter musique lesiko na mbandaka bon na mbandaka sikoyo na bakutu penge on se comprend les places on a qui Mabela s'est incarné avec une musique d'écoute après ailleurs à Kinshasa. OK. Quand à Kinshasa, nous ce qu'on va partager au film monaki Mabela ici na ngwaka ça fonctionner bon que tu premier pe na ngwaka ba shiga bado kamino na kitambo dans l'époque mais on a biso to na palais to cha bandobo to cha minyanga etumba wana posa na kinyi ite mais tanga yako senga to yakini ndeti okuta dia Mabela appliquer makambo to so beta alors net na parcours ndi na ye kokota na orchestre mabelelis mais mabelelis tango mutarekritanga mutute ye moko mutarekritanga parce que tango okutana na kingabwa ngana utango na uchi musala parce que nazali no mbila nazaki volontaire parmi basodo bakenaka service national akanya na kanya makasisi bon tango entra musée parce que tango na kité kuna na eki tellement ce qu'on nous les a na makila na yesko ngabite ifo na banandule na osoma bambona na bani répétition mabelelis koyo comme une jote dérange qui a cause soin na kingabwa ndé yoki mission zo mamunoka mboka na naza besoin na ye ndé ce qu'on va présenter bitala mabele ici yeyo ndé na pese abokula kano sako alobi mbango pema alobite nga na expliquer pe habiter nga mabele ici njote dérange na cause soin wana si akite ngwa kazongi ce qu'on a grand monde chez bango na lupango na bango skutanga yaki kingabwa lukanjoto ndalobite na ngaka pe monoka mboko zembana bonjour to yembana yo mais comme nous était dérangé yo ça kakali so na siège na kingabwa place kavanaka oya obanda musa mona bi orchestre na mona baningana ndé nazaki patient ta oya zongi kingabwa abandi makamna bandule ngana ye mais ce tonga na ba masa babudenga ba ibisi na belisi yo konzo villageois auti mboka zo maka na monoka mboka modèle wana siko na kini anani akoyoka bité et ça ba to musupe ba Kinshasa kala ba bingaka mingi misiki ba ko munoka mboka donc c'est très important na bi longa na zui ba masa pe ba bando changa buto de na banda mama na ina machi podium te ba changa de chi petit mokofia etumba on ni ba mission ba taka ba vandi ba na répétition ba petit habitina ko bengi langa mo mission ngo ko pelinga shimbo ko pelinga noa parce que na yaki marquois mais on a talent na yo est-ce qu'on a talent parce que est tellement mabila ibaki ke il faut bomba moto na monde la musique c'est ça ngana ibaki eloko na oluka ndi baki da bana woza kutu soki ba kendule ngande molokoti bambonda seigneur nga molokoti bambonda petit mokofiati so ba star ba lati ba beta ndule bwe ngai sikoyo nazana na encadrer ba momina bango ba shimbo ki ba mai so be ndule vide batamboli etumba mais ba instrumental etikali ngande mutu na bandai ko rassembler omona na su yango ceci na ina sejime et tellement loko na ngaki ona so ba ndule ba ke présence akendaki ava na kozwa ta bifrati wana na omemaka bambonda na lokole na bambonda mais poselongwa na lipeka na sala boni mais tellement na ngaki ndule mbamba kaka tant mabele lisi a préparé album na ye ya liboso oye di kuko pesa ke chance ya correction banzemo toyemba na kena na bokila ye na nzela ya maye kolukaka bambisi na banyama na nzela ya mboka ye bokilie na sani ya yao wana siko mabila pesinga vocal abi mais ndé to ça l'album
nga ba ko mamunoka mboka est-ce que ne ba chebino na studio boyo okoka nga bina okoka parce que ba masana bazaji na sona mina ba ah tika baby sali ba René Ovan comment ndenge za leader na studio ba mise tout basi ba ke atie ba tie risque ko écoute avec si ingénieur bi katana no kata tika na espace yaka OK yemana ero mtolo ba ate na yoko songa ba ona okia mabe na bisotika OK pala laiti abitia casque na zupe casque na tira matoi abi olanda ritmique ngabi oyo ka message anze ngabi na yoka mbaoke bandit che uto kende bokila chérie seri okolia mobima somobu yo moko mais mabiso no kana nzembo po esala nga mwa sikoyo nayoki si imeja mabine lisa abimi ndo alo no kaninga abi ukindenge na oyema ngabi siko eye siko ba pesinga passage yemba vocale na nga liboso na emisiko na munoka mboka OK njolele banonge ba pakleta fe banonge ba mama ba mongwe lo sonto ne mi bokilie na sani nyore neo nsomene mi kwoto nga mocho bani sa sengene lombata lo moma baina bolo ngofele tapo bokilie na sani no mama o okunelo sakwa imome botema sanukwe na suki wana bila vali bwalo bina tellement que si mas ko ko peri na ko inano petit banana bon bazongi si babino petit yembi danger babino bi ekobi ma marque na catch album OK après on a mabele stopper suka nze mumsusu aho nze mona ya oya imaka na milelio ay mabele lisie ay molele balelo mokolonga na kokufa bolongolanga se moto bongo bocha modima atana libosa lopango tango betranger bakwe batunaka komonanga ay mabele lisie bokulaka kumu ya mboka abi okinde na yemi abi na oki abi bon ça va banoyem OK ba tielinga lisusu na bandi ba ekomi place nanga yemba na banoyem mabele lisie na leliye bokiliona lete yenzamyo ngokanya molulenze mabele liso faranye ekota nkongo lienjolele ye bokiliona lete ye mone njolele bokili evalonga na edi basani sano mama esuka mama banana bisano bisila kate babila lobi voilà vous comprenez oui tango nga na yembi ba masa magalo bi stopper to songi lobi tango to studio beg ba misenyos abi bo bi no lobaki ya za village ko tiana boyoka siko tango ba tie place nga na yeko yemba échanger nze mosiko na munoka mboka ba masa na ba vandi ne ba bila bi bo mo nga lobaki obi ke album na condition tangi bimi siko ba yo tie nze moyo o nze mo fala yembaka ya eloko biso to yimba mo déjà na album à correction ba monela ya on eloko yo basi bangina ho neloko yo basi bamenga het ngongangilele sikotango pe babila bapesa nga vocal ba masana baboyi babila retirer côté nga na bima tango babila bimisa album nana de cantonné siko bato ba fanatique ba komo luka babino mabele so bobeta musique je biso pecha na ba munoka mboka ayembaka tona bangala te OK siko comme mabele musique ne komaki so bangala te comme monde entier bato ba se retrouver lengi wana déplacé na komaki déjà so ba oyemba banje mora moena raté podium ya te pona na vocal na kati ya chanson c'est ça ndemo ki ba cheka ko banana ngandula ngwa de yelana nga chilelo ndenge vitesse ko alors tant que préparer ce album ya bando ki Ashanti nga na Beli Abeli je on de quand le temps wana uti azaki ministre de défense awuswanga atinga na kitamo na okuta pauvre minimum OK wana mabile di siko njoto pe comment déranger ba temps tango déjà mabila ya biso tezongi nana kana kitambo siko masta nanga bambo bayi bakatema ne mnoka mboka za mikokabu oui nde ayo yemba na place nanga siko toyozonga ngai na ye na mabila orchestre moko mabila siko atinga chef d'orchestre ben na uti na kolokota ka bambonda ayo pesa nga ba vocal et tellement bien alingaki boulot expérience et musique et oral musical et na comme une écoute sérieux nanga babila otianga siko chef d'orchestre ko masa na tu baba no tinga nga bani nga komo diriger bon c'est ça la patience dala ndenge monde baluka ah le solier na biso est grave tant que tu préparer album ya ekabola bitumba yango nde ki mama la likambo mama likambo ngwana tant que tu bet album ekabola bitumba yokutana na bambo na ngai na mabeli na ba chanter tout ce que tu préparer album wana
mabela lobité album eza mystique kabola bitum to stopper ngona no to beta siko featuring to sa siko Maxi Singer nde babengi yango Itokia lochwela yango wana mabela siko njoto pe bandi ko déranger makasi batan wana tango to chiki wana siko to chiki album e kabola bitum makana studio d'où to koti sur studio mabela futi mo to beta Itokia mabela to ngabi misenyo sone bovana na okia chance ngabi ngai abi onze moni otia oyembela nani ngabi tenze bonanga titre nango Frank Ilanga na yembela ka ordre national Frank Ilanga take fie nango oya ba mama nsama chine okabeko oko yembela bisanga tana mwa mukete ba mama nsama chine okabeko yengo lelo ya soso pembe wana mabela pesi comme nanga René Lokwa Steve en anglais Steve mais mabela pesi nga René comme on a dit Steve René Lokwa mabela pesi nga René Lokwa soso ya pembe ya azanga kamboka te mutape sanga sobika na simabele lelo ya soso pembe Frank Ilanga ye ba mama Frank Ilanga ye ay Frank Ilanga bonyoma Ilanga Frank Ilanga bonyoma na matangomba ko matate na kitangomba ko kitate chérie je t'aime ni la qui bon mais véritable oh chérie je t'aime ni la qui ya na koma kaine abele soso mobali na koma kaine abele mabela PDG Batio Africana petit Frank Ilanga Iriche Watanabe boss alive mapata mama pasteur oya mwasi ya wero pa Frank Ilanga bonyomo ko ne yenzamyo Frank Ilanga ye bonyomo ko ye René Lokwa mwana mongo bonyomo ko ne o bankana Canada Suisse ye makamba ngoyango yo ye Paris na Londres bonyomo ko ne o ye bonyo Ilanga ofunga ya nyomo ko ne Ilanga ya kolulanga sima mikolo bongo ay bolu mujangwe mama mele mo oki kote nzeme na chenze mwana babela bisabi nzemo ko beta akutanga la Frank Ilanga piringa mutu kasano na tibona banota monga pembe mabela utulanga birene ya des choses sur la courage obeta ngami mana obeta biyema nzemu sunu obita na obeta rumba mamongo abi rumba ngoye na obita no la PDG lycée ko abito kana rumba na kimongo na bandi lisusu ba mama lokomu ya lycée ko veni so bolo sanga ya lycée ko wi yelime ya kankueta ko vananga nyo ba mama lokomu ngaye chike na kolele payana nionza myo okisko melodia nzembe ba mama lokomu ngaye chike na kolele payana nionza myo bokalita babaka to sungise ne saleye yalize ko pesene balongane mama Carola kitwe mameli nkweta ko vananga nyo ba mama lokomu ngaye chike na kolele payana nionzambe amwake nuki jidita yekofu yalizamo ya tochene tumeka ya amwake ndoki yeye nze mwana kanyi de PDG d'ici ko fa obenganga apesinga palais na osoko palais na liberté le côté tout mabela autre sorte René mabela pesinga on dirait préparer kinga parce que bana webisanga bi na olinga yo o tia serré parce que ba jour ko akata na zate o za la responsable autant de ça. OK linga ki o vraiment. Donc ndenge zawa René na olinga te surtout to beta musique o za kana champion parce que nga déjà na obel on ne sait jamais. Mais nani sko ba mission so tshelo parce que non ciblé non on a déjà ça va. Sko yo ce qui attend na zate il faut simbo qu'est-ce que nanga et mais l'autre qui est très important o tala kabana nga vivre au bando ba proverbe ba testament boye likamo nini ya kama bité na solo bakaka to ebité wana mabele déjà ni Itokia abandobel parce que album a Itokia et comme ndenge ni to bimisango neti to bimisa album a Itokia lendi mabele déjà tant to zaki ana ba masebiri ba oyibate or que mabele ba no fitela no chutant to kisi na Gramont a beninga OK vie déjà njoto déjà continue mabé OK mabé ayo benga ngabu na comme na Gramont na bisa bien mani na bisa ko ngasiko na OK vie franga na yimo la si mais vie olobi bongo pour na bité na OK mais lo est très important ko kendete bolongo la place nga naza bokenela kenela l'hôpital moko na sans fil mona sans fil OK sans fil kuna wana mbongo moko ana parce que tina ngala ki mozolar moko boyi pasteur moko atika ba bijou na la talani yaki na $1500 fait tomber na makamba mère na ye ngabite na mbongo abi mbongo na mte traité abi bon ça va yo ko diété
soit motoka on a que soit vient nga popo lianga sala kana banque OK vie popo na bengi na vie nga moka kufa bosi bosenge nzama bati na molimo ni buba yo wana tozuma bele bu nga vandi liboso nga linga la tolo siko moi ne buye moi sili na sili OK nga be ote nga bité toke no hôpital oye moka sengi na bemai to ke na sa fili to komi petit abisimba na singi to koche siko jour wango ngana ke to vandi abisinga bi comme mobeta conseil mo pe na lema super yo kende kuna au diriger orchestre OK comme ça on peut un rapport mais ko futa ta monsieur mon côté sima makamoto ngana za kuna namona kana to banindule vers ba 15h to que 16h appareil déjà est sonné oh René non kaka oh nini déjà là moi na grande sœur né trésor bengote ndito so via kufi via mabela kufi mais nga déjà na yeba que parce que tchanga conseil pourtant on tous on a avant dans maloba souka déjà ça sur là na vous qui a no banasser si on habite dans la maîtrise là déjà na qui mais il faut le voir que la musique ça mobile merci donc on peut bien la faire on a ce temps pour la loi kuna mais parce qu'on a Saint-Joseph l'hôpital là oui Saint-Joseph OK toi bien bah monsieur pas déjà qui n'a palpité état que chef d'orchestre la bi a sur le loba ba ebe na ba OK na bendani mais tellement ce qu'on a koka quitté ma c'est le kinga ba ah ba to ba remarquer ba téléphone déjà leli tu as déjà chose déjà tu peux déjà vu parce que là il fallait pas continuer la mort mais ngana bien était beau c'est là et il y a eu ça soja va continuer la mort il faut ça simbi c'est là qui va continuer la mort non mon qui monde entier et là qui m'a bélélis donc makamope avant ngana kende concert wana toujours qui temps ya usulanga na ye moko na misemo kazala kiti yo mona nse moment na betaka ki balobi wa mwana mabeleli si arate examen d'état likola $150 ta bengani nga orchestre il fallait na no batu nanga mais batiki ko tunanga to so te bo bengani nga na mfuma mais makamoto to so na mabeleli c'est que na chika lolo baté mais pas ni bo bengani est-ce que ça comprend parce qu'il faut que l'on ait une famille musicale, une famille biologique, une famille. Des choses différentes. Alors, biso famille musicale, on a une temps où on a des dessins, qu'on les avait bandés, même bananaï. Alors, on a un secret, monsieur, ils ont attiré les lois à Golobati. Parce qu'il ne fallait pas, Nabila Koufi, ce qui est probable, qu'il fallait tout traiter amiable, la masse à ma côté, c'est un chimie, nande tu chikalaki, ba obenga, ponga plongo, la ngande kulongo, na longwati. Ah bon? Ote. Mais c'est bien aussi le bakaka et ça la bien. Voilà, ndina omo na katanto chikali. To umela ki déjà tanto bakuni mabele iso na repesa na bakuluka to. Ba yo changa président. Mais na kachikachi wana ba vyo ba lai peme na biso ba nyon toxi ba monsieur mususu. Oui. Onde ya chikali 3 ans bo monite ga sombi mutuka. Ngabite mutuka na somba ki franc la mutuka sombela ka po mabela daya chike biso rien. Et là chike biso ka studio na boulot yo biso tozuna maelo biso sisima na. Toza bomoko no OK. Ndenge dawa yo bambu et pas danger yo shiro et pas danger bolongole pour no sala ka tour à tour OK ta ba obengana nga ba expliquer yo il faut faire tout changa biti na cadre musique ba ngola mutu boete nga na libanda mo bobenga ngamba mo na ten a et pas journaliste joka Ote René to longoli parce que moi na mabeli lisi raté examen d'état de classe $50 na mona ngo flou mais ce que qui mona na raté qui ça $50 comme examen d'état ayo comme examen d'état raté bon c'est quoi soit qui ndenge mais eloko ni zanga ki to fanda pe bakula ka bazaki beri to ça OK moi na belisi comme examen d'état to futa la ba boya te parce que ba ita kabiso donc zanga ka eloko moko bi ka musique na biso Afrique jalousie jalousie côté ngas que il fallait na longwa parce que zaki boro via tikeli biso mais na volonté nga yaki noté na mona ba bengani nga ota il faut longo alors na notre matin ni na osala orchestre na alors ba mission musu bazaki na kati orchestre o ba yaki patient ba monaki o bobengani esa problème o e comme tricage ba musu ki balaninga ni na osala orchestre na nga ndi yango na zo évoluer le lopenza masuni ndo moni sikonyo na zo beta na nga mais tout ça ko bosana ka comme ma bénélicité na banana et surtout na famille voilà parce que mon talaxi na misaba vraiment merci beaucoup babone na biso fondation Ushindi Boyo ki ndenge René Lokwa Soso Pembe ndenga beti parcours na ye na ndenga memi biso lisusu kokufa mabele lisi a expliquer vraiment makambutu ndenge lekaki vraiment nga na tirer leçon moko na vie faut être patient ndoko zo bloka malamu a beti histoire na boyoki azaki momemi mbonda mais lelo bomoni li futi bipa yo wapiye azali vraiment et ça linga bien makasi René Lokwa Soso Pembe motuna nanga mususu ezali lelo orchestre ya 88 ya mabele lisi tango ba bengani yo na minute etika na maboko na
bon na minute oyo etikali na maboko ya batie masa nanga bambu abe masa ta vie nanga OK avie nanga bambu oyo toyimba bandoto ya Jackson oui na ebi epe très bien ya président chez l'orchestre et président na bango ils avaient na biso malé budino OK moye mukaza coordonnateur là bas alors bazo pour jouer mais ils ont une équipe mbale so ba beta ba yaka moka gagner moka pona ils ont bon neto kende ils ont ki rena kumi makambo mokili ndimi bon bango pe nzama osunga parce que ngana nzama te donc na rejoindre place ya batu tem to beta ngani bango pe ba difficulté sur le kila bango kuna la pe ba difficulté sur le kila mais ngai na ça a toujours suivi parce que d'abord via ça là ils ont une référence que ce qui René les là comme les lo René grâce à lui comme le monde entier ndimé lié pe libanda mboka déjà so kende na grâce ya autakudo donc c'est très important mais eloko moko na kokoloba na yo pourquoi pas tant ba benga na kiyo et bonga ko tia na okanda ti ozongo yo vantsa ba mikolo otalisa bango réalité ya makambo ke po biso to yebi ke non mabele lisi yenda tikelo po yo moko pe na ba télévision na be misolo ba ke non tikela au charge. Bon, on a musique est aneti politique, musique est aneti politique. On a déjà sur la tobasi ba vandi baangi, baangi eloko moko boy. Donc bâtir déjà na motema mabe continue na kati. Parce que la vie même Bible lui ba force ka natité. C'est ça ici. Parce que ngai pe na ki faire bango. La Bible bo annoncer déjà la télévision bo longolinga soit déjà ndenge bozolo. Mais ni nezangi to vanda biso tout parce que chef d'orchestre ko zaki wana. Bureau pe zaki wana. Ba président ba to ba coloniser ba o bazali ko cadrer biso baza wana. Bon alors ba réponse na bango na ndenge komona omona ke moya ko approcher bango exactement na kete awa na ya okufa. Oso comprendre. Oui. Voilà. Motonga ngena sange parler zaki mabeleris. Na pas il faut faire respect à la. Nazaki kama chef d'orchestre na bango. Mutachaki ngeza bango te mutachanga mabele. Mabele ibaki capacité na nga. Tant to bengi mama to bengi mama ngana mabele. Bango bazaki déjà toujours na se. Songa na mabele to na podium. To so yemba to bengi mama avant mabela mata ifonga na komo. Alors ba koro to ngana mabele. Bango bazaki te po jour ba to so ba sutaka ba fenêtre. Est-ce que vous comprenez? De la musique, ça va cadre. Je suis comme bango pe de van ngana kata plateau wa. On m'a dit na so ka fi briefing. Il y a que dans zaki na ta bonne bango shooter parce que ngana zaki. O koma ida musika. To lo barabo. OK. Na koma na ba lier mon boye, tant que là ba bela bengi so to laver maboko ba musu ba sutaka ba fenêtre. Ba monani. Ba sutaka fenêtre. Bango ka ba to ba yebi folo luka bango. Na luka pe bango aza mo sa te na luka bango. Na zikoni na pelisi mote peli poto biloke bela tolia. Bo ba na neti ko kitsanga. So lingi yo pe yakati. Soso pembe. So lingi yo yakati comme ça comprendre ni réalité vie ali. On se comprend. Tu tu vas blague. Nous les attaques au sommet na sanjete banjilwana. Oye, olobite na benga misere on répéter oui ça là, mais la réalité. Yobite ko continuer te utaka nzambe. Ko za la leader utaka pa nzambe. Leadership. So kin nzambe lobi yote tika lo za yote. Bino batamuki omona ka asali orchestre na bambuna menacer na ngobo ba réalité te. On se comprend. Biso comme nzambe tina biso te za ba star. Oza la joueur oza star oza ni. To ça ba makambo muso te na ko lobate mais ba réalité to yeba. Ah, babone na bisobi e mabe koti na kati ya plateau lo baboto ko kimisanga pe. Ko kimisa te sur la réalité. On se comprend. Tant même pasteur avate azana chambre moko boye moko bita au sambela. Boye mama sala kakuna. Ya wango nono to ya wuka ko basela ka biso to mela. Ya wuka ke loko bonga loko ni mabenza masala bukiri. Oh nyoso. Ya wango so ke no melango wa. Mama yopo melaka ya wuti. Men façon yo lobeli wana yo ko tula nga façon nga melaka ya uta po yo ya uta melaki bisikra oyi nga tuni yote mutula mutazana condition de vie na ye o nyoso to lia ka to melaka eloka mabe ate po o ya mabe nzamba salate o nyoso nzamba sala za bien po ngala to sate to kuta ngokuta c'est ça alors bon so bi mo ya wundi ko mabe René Lokwa. Obi na vanda kana yo na segara na yo menebi makambo te le londe vraiment o étaler vraiment makambo nyos tout le long na comprendre que oui ma solo nyos auto vraiment ma beleli c'est pas na on a confirmé ngo mais na tout na pe susu mais c'est pas moto nyos sauté moto nyos aibi bongote yana bato mususu pe ba masa ba bimisanga mabe na miso bato mais eza sikoyo ngande sikoyo exa kimia nanga na respect nanga na bato batalité mono bakosela yi makambo mais ngana mona ngo normal bango babengana nga orchestre mabelelis OK normal mais babengana musique na ngati babengana chance na ngati c'est ça babengana nga nzamati na ngala za mokilité c'est très important c'est ça
est-ce que vous comprenez? Si on va qui ngana ozala eloko te, nzambi nanga yebaki ki ngana ozala eloko. Si on va mona ngati nate, nzambi nanga yebaki ki nati na verri. Donc c'est ça, là on est normal. Là le problème na bangote, ngai, ngai priaka na zana ni apostolique. Oui, ni apostolique. Mais l'église on a très bien. Ngai priaka kuna na zama. Ah bon? Na priaka ni apostolique. Ça va, mais les gens doivent évoluer au qui parapé famille à Mabele, liste na bana na madame. Oh, quand on a qui na voir la télévision, t'es pas tout ça l'émission, t'es pas sur qui na cause. Mais conscience à Gamza mais qu'on a pas coco. Baba solo boka mobile et puis il y a moi si. C'est ça. Donc il y a question au retour na parce que mais faut que tourne pourquoi? Voilà. Et ça na batu oyo baloba ebele pona yo que non yo Mabele liste tikela makambu mais au damarala na yo moko. Au moninga. So lobina lo babongo so na lobina lo babongo te par rapport à nous nga nazala ki misia mutu te nga longba ki siko musicien et pas Mabele na komana ti mwana parce que Mabele tanga zwinga na komo fana la palais na e mama saba moi c'est Mabele so ala mi chenge so cheli ba petit tout na sani o yanga pe na kati armoire ezali na faza ke pas vieux Mabele même atta le vieux Mabele azati ba petit na ba isu ba papa ipa na ngade bande ba leki na aussi donc ndenge nazawa so ki to komi na ki na zuma mbumalos na droit il faut na virer ba kontola pour ba petit na ba vivre ingratitude vous takate Mabele sala trop pour na njoto la pe na ozongi sele souté mais bana na e ata on ngalo zo mukana so na pesi bango nzamba opambo mais na ngalo sa la ngorgueil te mutayibi kanza mediko c'est ça ça bon on a vu voilà vraiment merci beaucoup René Lokato to ye ba relation ni yo tikala na ngona ba ninga no bo utana bango pa Mabele lisi na mona ngo normal ba bengana nga kutu mbo akosa mais ça ga moi passe parce que ba ngi besoin que ndé na nga tonga bilamba ou bien na soma ba fele na bando bona zonga pale parce que naza ki préparer te Mabele a ucho dai biso to tika na plat to do da bo bengana nga brisque siko na nyana sani so nzambe azake fort ya pesa nga kiniati et puis nzambe ayebaki ki na osala le retabo mais na zonga déjà na matama so na zonga mboko kataka bilanga mais siko comme bango basenga ki na risque ba marque wana na koma mona kaka ba na chiba ennemi na ngate mais ba pene chiba ennemi na nga mais ça to landi bien nga na poser question biso mbote ya musika ah oui c'est ça donc voilà so be to kutani to paye boki mais no bila chika bouteille na nga place bango ba alite non besoin bon terme mais besoin bien bien bouteille na nga no chika place bango avant mais façon yo lobela ne mona na ke moi ba réserve mo bozali mais ba réserve fait zalati yana chimutasia na teo likof ata usibusima na njote te mais il faut zalengele yana chimuta l'action monoka arme ata beti yote merci a beti déjà bango ba ndiba sala ngazo wa shit nous avons pas confondre bango René pas yé mais même ata trop damé donc il a chika be bouteille na ba quitter que ngala bango ba vandi na ko suba na yebi na mengi sote il faut za prudent na mokili même bible le bien avant za mabate lo moko bibate là il faut za prudent il faut za éveiller mais na cadre mbote mangrokoto to rier mais ngoko René Lo quoi o ma tata merci beaucoup de ma tata te na za éveiller na éveiller mboke si baby na ma tata pe sangani ah bon so na mata na mungala bangala wana meza lolingi na bino on a mis les chèques et tumbai merci beaucoup René Lo quoi to yeba siko depuis ndengo longwa ki na orchestre Mabele lisi nde babengana ki wana et c'est déjà combien de temps ndengo fungola ki orchestre c'est où mérite tanga Mabele lisi akufi Mabele lisi déjà que na 9 ans o pema kina no bien mbala moko ka ko banda ki pesa isu tante pesa tante donc yo vanda ka tato lela na nou vieux après ayo pesa ko ina souci te Mabele tanga akufi te Mabele tanga akufi oh biso ka sanga na tuna biki orchestre na yo depuis o fungola ngo et c'est déjà combien de temps le babou tango Mabele akufi botikela baninga no bo sali 3 ans ya lisanga baye ko bengana yo depuis karona chili lo sali combien des années na comprendre yendo tout na nga bien te te ngana zongi so na baninga na ote question na ngeza ndé na bi to koti siko na makambu ya orchestre na yo oyo zana ngo orchestre na nga oui tango ba bengani nga depuis au fungoli yango c'est déjà combien de temps lelo déjà to ke ba déjà 3 ans na moi dans ce que pema kina moi mukole la nano ole la na Mabele lisi après ko fungola tango ka ba bengani nga ba masa to chikali na oke ko na kever bango yisi go ya isu to chasseur donc na mona kinchima mbala moko ba pesinga sale pas président Salum na rompa ou répéter bandi mais ce to landi bien Mabele lisi depuis ko fitile ko sala ba 2 ans 10 ans
10 ans. 9 ans. Donc il y a 10 ans. Bon, sur le bic orchestre, ne sali 3 ans. C'est que Pema Kinano. Tu es dans un qui répond parce qu'il y a quelqu'un qui mbokati. Donc Zonga Kinano. Ok. On a Papi Boto. Un jeune noble Papi Boto, on a fait ça dans ma botte. Dans un qui taille au Pema parce qu'il y a quel village. Il y a quelqu'un qui a expliqué. Au solo, la nana, nous dengue à la rakaka. On peut comprendre qu'il y a Zonga et l'autre qui a été que ça mouvement. Il y a un moment, il monte et parce que depuis on a supposé na salaka disque na ngande o mon na bimisa oui on appelle ko matonga to tuna yo ndengo lobaki ke yanga tokokoma ndengo lobaki ke no yo mabele lisa tikela ma kampo to biki mabele lisa azali ko ratete ya la kiso ka bimisa loko papa il faut betara ma solo mais yo siko to mabele lisa tikela loko wana yo zaki non yo confirmer biso na kati ya plateau non kana zo na maloba na yo obi ke non ngai mabele lisa tikela nga makambo. Mais bon, on va dire ah, c'est ça le problème de éclaircir biso que non. Ma belle ici, attiquer la conseil. Ma belle ici, mais façon on le belaka. Exactement que le baratique là qui au conseil. Le baratique non ma kambu. Poto ebike et là moi au le bar benga na Orlando vraiment de près hein na maloba na yo. Olobike musique ezaka ate ko vandi na yo OK na sanzete ya njili osombi mbundo yo beti non faut za na makambu na yo. Yana bike ndingo zaki na makambo mabele ni. C'est ça on nga na zolo belaka yangwana makambo yo zalaki na ngo. Teba il faut beta album ngo bisata combien. Mais ti lelo na kati orchestre na yo. Hein? Tout le monde a été. Mais attends là des choses au salon où mais mais il faut concentrer l'avance. Yo dans le si vous comme album et comme la moi c'est là qu'on la palais. Faut concentrer là on se dit faut concentrer. Dans on a tikali parce que la maman ça la mu pousser sur la boutique. Là on ça qui fait dans l'album là le pour la maman tu as mon DC la petite studio et on peut taper dans le confinement il y a bien sur la table et dans une attend on va la bonne petite spectacle comme ça le donner la chaîne là YouTube mais tu dis bah les TV et dans les TV Yaya Tobi kaka senayo allez tiens mon pépé mobali ya commandement apeti senisa a commandement ke manama bongo mobali ya commandement atiki 1000 fois a commandement musu na malanga mobali ya boyima te mobali ya commandement mobali ya kambaka te mobali ya commandement mobali ya boye mbanda na ese soda mobali ya lolenge boye mbanda na ye Charles mobali ya boye mbanda na ye docteur Diefunsani le teta son quartier lo fundo tobola ye tonga na masonji tobola banse monete za na kati ona kana kati album wana talela mwana ngana kende musique ya rene lokwe benginga na imbela cha chombala simbela nga mwana ngana kende musique ya rene lokwe benginga bonyomeye mabe mama o songa ko malobi bonyomeye mabe mama tikana kende boye cha chombala ba mama lo yaka bato ba découvrir ngo kuna na beta pe ba room donc makameze bele kuna na kati mais to ba na promotion c'est ça. Qui ça sent beaucoup solo là, la porte pour la solo. OK, merci beaucoup. Matongi to tuna sumo tuna mosuto yoka ki au salaki featuring na Weranson. Mais jusqu'à présent tozo mona ngoka tezo bimate. Et ça vraiment ni. Toye mangala di na de la forêt. Toye manse mo titre na ngo iboka bangala. Toye mangona ba condition bien, to sala pe clip ba condition bien. Mais ta banze moto yo bima abimisa ka son mais image chilelo et bimina le tout pourquoi l'on est sali ke et là on est ça yo luka yem ko muso kutana tenga mimi fona tuna na yo nga ko luka pe mais yo benga tayete na tuna na benga e de la forêt ana mongo siko balobi il faut bimisa clip anze mangano ya iboka bangala abika ke na obimisa siko comme on baka obimisa ngalo sa siko mais umeli c'est pas obimisa abimisa c'est pas obimisa te on a yé de mutu oyeba vis-à-vis ya bakulaka na mo et soutache na ngati mais ça là déjà boulot faut on insiste à rapport le quoi bima parce qu'il y a invité ngati tout ça ne fait tirer mais tout ça li o ya abimisi imen abimisi nzemba ba zombo ya ba ni ba batani ba
okiliko oyo ya biso ya bangala eboka bangala na moboise tosala mpe clip nango na condition bien aobimisango te pourquoi entre parenthèses jour mosusu bokutana akoexplike yo merci beaucoup René Lokatoni toyeba orchestre na yo ndenge oza na bana na yo wana ofutaka bango mpe fin du mois orchestre eza bien structuré bamise bafutamaka oyo nga nazwaka toliaka na banga nsala donc la maîtrise orchestre donc voilà. Vraiment merci beaucoup babonné na biso fondation Ushindi to komi na suka émission na biso nde na ebsara bino kake bilengeza na fondation Ushindi place où bo se retrouvaka hein bo s'abonner belé bo rozala de cité René Lokwa depuis yo bandi musique na yo carrière na yo musicale on se voyager déjà bandi banda mboka na compte à musique. Oui, nabi valeur à finir dans l'aéroport. La mission te que obetaka na Kinshasa osuka oyebi na valeur vinite na aéroport te. Ya solo. Nabi valeur à aéroport, nabi valeur à vinite, nabi ndeni ni pour voyager. Naki na voyage, je salue maître Yves Matadi Matata. Donc na bima libanda mboka na kendaki na mettre tout ça des jours à Paris, toke Japon, yo songa tozo avion, toye na Chine, toaki na capitale la Chine, na gouvernement ngopé na kutaki vena biso oncle Charles Lokoto. Azaki ambassadeur kuna. To yambani pe na aéroport à Pékin, to pesa mpe ba mota, pesa ba bia rouge wana. Naki balara bango na ibaki valeur te. Ngapé hein, ozo na Chine poche. Tant to na mettre Yves Matadi, abisi mabité. To makamwa yaki avide, to ina ngwancho pona payer pe moi quête, moi body, après ba danseuse dans moi forme, nde to yozonga, na sapi moi makamnanga kuni faleya, to yepe kinyao. Tango yo senga siko ngana zonga pona zo po biloko pona conteneur. C'est ça. Teyoli ya malaba confinement yo. Ci jusqu'alors, la personne a accepté, donc de Chine mais on est sur ma moto comme stable. La coquine mais dans la voyage qui n'est pas. Yango na peto e bana position en voyage yango na okende yo moko bien. Na bana no nyonso. Non que nga moko. Ce qui na sisi promotion. Ce qui déjà promotion décembre, ni no bimisa DC7 chamo pepe. Donc ni no bimisa boye. So promotion nango, ils convaincre nga bino ba journaliste bu senti. OK. En attendant nous avons préparé des volume 2. OK. Oye ko bima maintenant ça la mini na poto. Titre nango Yoben Aloso. Yoben Aloso lukima bokilosi. Donc atu ba osela Yoben Aloso. Mais en attendant, nous allons kana DC7 chamo pepe. Soit ba tebele ba luka CDC des ali, mais na personne ordre te. Mais on te comme la chaîne, soit betika Ebale TV na chaîne yankana nanga Ebale TV relais officiel. Au mona banzemo ne tukuna ba chamo pepe. Donc j'avais pour ma biso ba mobile ya commandement, ba simelanga mona ba secrétaire kuna ba mona pe conseil nanga chetemba. Au mona na onela bomba. OK, donc ya eu des gars. Donc voilà. Ba tout plein à craquer. Plein à craquer ba tout musutu ba kwa na piscine. Bangola ba ni ba liaba. Wana ba masolo ngo kate. Ba biloko wana kate. Tapez-moi quelques personnes na yo ba mbote ndenge ezala. Bon, ngai programme nanga ba tout ba olandanga. Orchestre to répétaka chaque vendredi. Si sayo mogila gila. To répétaka na chaque vendredi, la bête à concert wana chaque vendredi. Dimanche nazalaka si lokola malama tonge na ngana bane kanga babesanga barbecue za chaque dimanche bane kanga bakula bala babongisa bango bavila nga yechi pe bamenya toto bavila nga chamala busekenga bawarege lima bakundulu bafita ntaka babe jamais lokondo babesanga ngana kutu ndenge za nechi bakamba chetembe vide. Oui. Surtout si ba programme nanga ndé na pesa vendredi na mokila gila dimanche na Osho na arrêté là parce que na ba événement munene nazo préparer sous concert munene na memili nazo préparer sous concert munene il faut na beta na bina mo pepe na kitambo on a kitambo hôpital est-ce que l'on boke funga mi babi ngwancho ye na kitambo lomoka kitoko na beta na $30 so vide etaka minza mansa ça biso comme ça na pesa programme boka rena na mikili on a bon skraba. Mais René Lokoyebi que tam so subli na boila ngane ba boila ba musubi yango le lokena ninge na tuna yo na yebite zela nanu eloko ngo elinga kana suka boy yo zo kende poto ko ke ko beta musique tandis que to moni ba suspendre ba musicien tout ba yakuna te pas bokechu yo ki batang comme nanga. Pourquoi batangi te? Mais batangi te pas il y a la problème te no beta ndule. Mais non yo posa musicien na kata Congo. Songa est-ce que comment ba musicien musu ba boyi bango ba kende ka yo ba permettre. Ba bien loko ba boyi bango. Au moins qu'il y a comme tribalisme. Mais oui, c'est tribalisme. Tribalisme, pas tribalisme. Balobi no sa baluba beta kula. Est-ce que les tribalisme? Ce qu'on a sali ni pour la bisanga nga irene lo. Ma meli c'est auto kufa.
sikoyo ene eletikisa yo alidia kautotika biso nazwi mpe mama mpo nde nautaki poto nazwaki mpe nabetaki ti mais sikoyo nde nakoma na paris mpo basere nanga bana paris plein na belgique plein na londres plein ifo nakomana na beta ngula esinema to siko nga bopesa nga azali te yo paris bamiso baotakaki yo so nakomari nyakafuti balobaki tembetela nkilo bazoboya baninga soki ekokota na kati baninga baboya bango bayebimaka masala te yo ndima baninga na babima te ka yo okoki mpe kolobela mpe bango nga na satanda ekuti te nzela nanu nga na satandangi nde na pozo ata kese okolobake non ndenge na moi banakopa na poto bapekisi te nga nakomamona yango ekomi neti barando so grande wana etaki okoza congolais fali abete na poto oui abetaki balobi bapetio ya bine petio nani innocent apetit a président babifa betaki mais sikoyo tomonaki vie nanga dika fort alingi abeta boye kuna na babi awabeta te mais ta mosusu mpe babeti na poto trop donc sikoyo bino bando remplacer bango sikoyo so toloba nini René Lo quoi sikoyo toloba nini vraiment po ntongo tokóma na poto kunaka tia bandoki ya gentie bele na mokili omoni lelo yo bitumbeleki machoko tilobi mwasi na mobali oyebaka te kisasa eza mboka ezala baprésident bauta na mboka okeya bokoko sikoyo miso ya relève po mpimbu eleki yoki misiki na biso kokutana na motu alors merci napesi bafanatiki tu balandinga na émission ya sere nanga mimaodia donc boyoki déjà nabetaka chaque vendredi na mogila na silisa yo place ezali kwa banobeta samedi nga koma na vendredi dimanche nabetaka na matonge barépétition ezali disque nanga déjà na biso bino eza sur YouTube René Lo sosope maoka yo mokite na mabelelisi bosabone pasi ya émission Fondation Ushindi na Fondation Ushindi bozala kuna esali bien ndenge ya olukanga na se ya mbula biso mikolo na kili mbula ese nanga yo olukanga tosali bajournaliste nde boye barecherche eza to na sepeli ya tro bandeko nanga bapesanga chance neti kopesa bopesa rene chance lokola renaissance ekipa papa mokule bopesa rene chance lokola bana bebio bopesa rene chance lokola bana vite bopesa rene René Lo quoi vraiment merci beaucoup voilà bala poto tout balaminga na pesi bino mambote bile boze bile na kokosi sabino te télévisé zango c'est ça et surtout aux 8 minutes et belé vraiment bongo nde vraiment ndenga na lingaka batu ba comprendre ba yeba René Lo quoi et ça vraiment bongo merci namoni tosisi tosilisi te fonga lobo okena bote tokabana na mwa loketo fona nyema pe mwa moket nalonga mwa ba stress ebikaka vraiment bye bye na babone na biso nyonso tu ndenge ezalaka kaka ane na ebisaki bino ke bilenge eza na Fondation Ushindi so yo bono kosabone mitali yo kolela mama ni mama nde kala yebisaka bino vraiment bozala awa zoa mama wukaka mama ya kana meningamo bonyombe ye mabe mama merci beaucoup René Lo panga merci tumba la découvrir ngana yambi bino na été ko boss tumba